Mon colonel, tozoka mo makambu tozomona awa colonel. Awa tozali na Petrosil côté aéroport. Nazosa la vidéo colonel po mona. Tozali na aéroport Petrosil mulikapi yango wana. Mon colonel, tozali na station ko iko mona yo moko. Ba policier ba yoko kangami tuka etelemi na station. Vidéo nazosa la po mona. Ba policier ngo bango wana. Bango na station, mituka etelemi na station. Bazo kota bazo kanga mituka. Bazo tambola na bisu wana eza liboso. Tozo comprendre te. Mituka etelemi na station. Bazo kokanga yango. Yango ba video yango. Oui, nazo filmer yo. Voilà, bakangi nazo filmer yo. Nazo filmer yo. Problème te? Mon colonel, ozomona bango j'espère. Bango on ne peut pas comprendre mituka etelemi na station. Baza ko kangango ndenge nini. Ana kitabu. Colonel, tozoka mo makambu tozomona awa colonel. Awa tozali na Petrosil côté aéroport. Nazosa la vidéo colonel po mona. Tozali na aéroport Petrosil mulikapi yango wana. Mon colonel, tozali na station ko iko mona yo moko. Ba policier ba yoko kanga mituka etelemi na station. Vidéo nazosa la po mona. Ba policier ngo bango wana. Bango na station. Mituka etelemi na station. Bazo kota bazo kanga mituka. Bazo tambola na bisu wana eza liboso. Tozo comprendre te. Mituka etelemi na station. Bazo kokanga yango. Yango ba video yango. Oui, nazo filmer yo. Voilà, bakangi nazo filmer yo. Nazo filmer yo. Problème te? Mon colonel, ozomona bango j'espère. Bango on ne peut pas comprendre mituka etelemi na station. Bazo kokanga ngo ndenge nini. Nous saluons notre héros national. Ana kitabu.
Après cette visite, le numéro 1 de la maison militaire s'est encore rendu à Ndolo, où les éléments de la police nationale congolaise sont en formation pour la remise à niveau en maintien et rétablissement de leur république. On notera également la présence du commandant de la Légion nationale d'intervention, Léni ainsi les conseils divisionnaires adjoints Kabé Yamania, du directeur adjoint en charge des opérations ainsi que des officiers supérieurs de FARDC et de la police nationale congolaise. Satisfait et fier de ces formations, le chef de la maison militaire a exprimé sa joie. Moyen na tungisa bino mingi ezali te mpo nano bobeli te baza nano kosokola bino mpe kopesa bino maloba po oyeba ndenge ya kotambola ozali espoir na biso mpona makambo etali sécurité na ville ya Kinshasa. eloko naye kosenga na bino bomipesa na formation komi absente te ozali ya 500 mais nauti koyebisa yango na général na bino ya Leni que ce n'est pas parce que boye 500 que beaucoup aussi c'est 500. Nous avons besoin de besoin de qualité et non pas de la quantité. Qualité ezali oyo azali kolanda formation ndenge ba la kisabino bazali wana bazali komi pomone pour que mateye kote na bongo. Les policiers c'est l'expression de l'intelligence. Yango no monaka pona ko recruter policier ba soumettre cahier na test. Policier foyer pas comment Azam mutu atanga na police, il faut avoir un diplôme d'état, il faut avoir un graduat, il faut avoir une licence, il faut avoir un doctorat. C'est très important, il faut boyer bayango parce que police ezali esika bato maye le basalaka. Police ezali esika ba bandité. On ne peut pas prendre un kuluna faire de lui policier. C'est impossible. Ce qu'on dit mouyibi, ozu kuluna, ozu bandi amé, on retient la police, ezali automatiquement insécurité. Oye pour officialiser yango na bamboka nyonso tout ce comme na aéroport okiti otalika ke ya policier o comprendre que mboka eza na kimia ona na madame policier azali mongole ya civilité azali penena na civil ozali kola mbisi na kati ya mai.
Raison inavouée pour laquelle l'université de Kinshasa a offert un diplôme honoris causa au chef de l'État congolais Félix Antoine Tshisekedi. Oui, moi je fais marketing et communication à Bruxelles, à l'Institut de carrière commerciale. Je suis marié, père de 5 enfants. Voilà. D'accord. En réalité, Fachi s'est inventé une vie universitaire. Lui qui souhaite faire de son pays l'Allemagne d'Afrique, ne devrait-il pas savoir que la falsification des diplômes est une faute morale grave qui dans certains pays appelle à une démission? Et je vous promets de faire du Congo l'Allemagne de l'Afrique. Qu'en pensez-vous? Maman na bosa ngo kolekate nde biso to mona pasio bona yo biso to bengani kabila yo boyi soko va na mboka oyo lobela biso to ba congolais te yoko monta biso pasita pona ni peuple de bora ngo ngoyi obana na poto to teka ba chamo na yo oye na Kinshasa président une boniko boni boy ezani nango wa ezani yo to aka kotika ya biso to aka kotika na Kinshasa biso to aka kotika yo ta to aka kotika bana na yo ta bana no ba ebani ta biso to ni okamaka yo kuno aka munene bana na yo olala bo pongia ba congolais bazoba biso bazoba na yo ngala za gonome na sala la pisciculture 2023 niat papa lia na yo René na yo sala kokima obosa batali papa na ebita bo Brazil za pona chango olegate olegala awa tokobuka pona totanja bugule twana kanda beba twana kanda apres na bandeko ba lo bakao demanda la fufuni na lipanini demanda eke bana soki oboyi to yakuna eke bana na quartier ennemi na biso na minute eza muluba po tomona bino baza bandeko na musuni na manière oyo bato bazwaka nango baza nango te balukaka bandeko na biso na musuni mais sikoyo konyokama tonyokama bango mutusameli si pakaji na mutu matokumisa pati beto oza ndoki te alingala sepela na yo yo ozonyokama pati yo tangala potekaji poni bafati na